eza na moto moko oyo Satan aleki na ko poster akoya na kazaka ya mosali na Nzambe. Mais ne nous contentons pas des apparences car souvent les apparences sont trompeuses. Na moni le même avion et yé na monde ezalaki munene makasi tant avion yé kiti na kata monde na moni nini porte avion fongwami na moni engambe mobali azalaki mulayi azalaki na éclat alataki robe pembe je pourrais pas voir elongi na ye atelemi liboso ya avion tant atelemi liboso ya pia entrée avion na moni bato basali mulongo ebele ndenge bayaka kokota soki tozo voyager kokota na kati avion mais na bato basalaki mulongo na mutu na mutasimbaki passeport na ye des places ce problème ezalaki moko alobi malamu ete mokili ezali na molili et ça c'est une vérité. Nous pensons être dans la lumière dans ce monde mais c'est faux. Mokili eza tout d'ailleurs la Bible le dit entre les mains du diable ezali ba oyo bazali na nkolo kati na bango nde baza ko illuminer on dirait ba insecte epelaka na butu mama lobeli eloko ya mibale ba passeport eza lokola ezindaki na mai omoni ba écrit ekomaka totalement saturé. Voilà, chers amis internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Short News avec Eki Bumba. Et lelo ezali eloko moko particulier, toyebi ke ndeko na biso, mama na biso, prophétesse na biso Jeannette azalaki malade, aza malade toujours parce que kokoma na biso awa esika tokomi auti kozwa kiri ya tongo. Donc toye ko rendre visite ensemble na homme dédié, prophète Jonathan. Oyo tozana bango dans ces liens donc togomeka kozwa quand même image ndenge nini visite ango ezo salema pe rencontre na bango na mwa lisolo muke oyo eko zala entretien na bango. Merci, à suivre na prochaine vidéo image. Bonjour prophète. Shalom papa, je vais l'entendre parce que je écoute mal. Oui, tout le monde est pour rendre les conayos en Christ. Donc, bon, ça, c'est un signe de fraternité.
Oye ko rendre ndeko na yo maman na biso prophétesse Jeannette visite. Oyo kaki sangongo ndenge nini ya maladie na ye. Merci Nkola Pambola yo mingi pona mutu na wana. Solo na zwaki sango epayi na moko ya jali kati na biso donc mosali na Nzambe. Abenga kinga lebi papa. Naoki sango ete mama aza na hôpital. Le kaki quand même na ko se forcer santa ta ko zala ki mala mote. Mais a se forcer ki a le ki sa quand même message on polo. Le kaki na ko pesa yo wana mosali na Nzambe mo tazo pesa ba compte rendu. Ala bi no mama vraiment ko yo ka elo belina ye zala ki mala mo mingi te. Tango a pesa ngai message wana ekuta ki ngai na ezalaki komi lengela mpona mabondeli e na yebisaki ye merci na message na korekomande sor ya mama na maboko na Nzambe e après quoi na zwaki tan vraiment ya kobondela na zwita en kobondela mpona ndeko na biso mama Jeannette pe na kati na kobondela wana eza na makambo misato kola lekaki na kosolola na ngai. Ya moto ya lobaki ete telema kende kotala ndeko na oya mwasi na lebi nkolo probleme jalite na koleka na kotala ye na kati na mosala na Nzambe oyo ndenge na lobaka tokoyeba na ete tozali vraiment bandeko kati na bosolo ete tolingani soki tozali kosongana na ntango na pasi pe na ntango na esengo ntango ndeko azali konyokwama ndenge nalobaka nalingaka mingi kozwa likambo ya ndeko pasi ya ndeko ya moninga lokola pasi na ngai moko napesaki Nzambe merci nalobaki na kotambola atako biso pe makambo ezali nano mwa ebele nzoto yango pe nano ezongi na esika na yango te kasi mpona maladi ya ndeko lokola azali moko na baoyo Nzambe aponi na ntango na suka na kozanga te kotelema na kutana na mama pe na kokomisela ye sango mibale oyo nkolo achaki na motema na leka na kokomisela ye voilà na mwa moke oyo ezali cause de raison ya visite na ngai po na esika oyo nkolo apambola po na motu na wana. Voilà, merci beaucoup prophète Jonathan. Naebi ke mama na biso azali na temps ya convalescence to na azasukir. Mama Jeannette ko la mukana tongo omoni visite ya moko na kati na bino donc moko ya corps de Christ aye ko rendre ou visite na oyo nyo soto komela ki lo kwa malade. Quelles sont tes impressions lo ko la imé? Vraiment et salina malam mingi na komisi Nzambe parce que ko ya maman sala Nzambe na kati ya ndako d'abord premièrement ezali pamboli et puis naza surpris parce que on a aussi et hôpital na retourne nga parce que hôpital les hommes si kati na ndako za ka parcelle moko après o lundi to na aussi ko zo ki on nga et tongo alors na retourne nga après quelques minutes de na moni visite à papa et qu'on rentre en visite. Ce n'est pas pour la première fois. Et c'est pour la deuxième fois. Vraiment, à papa moko, à l'ingakoyo kangaïna, na zana pasité. Et il est là toujours à mes côtés pour me soutenir. Et ça l'inga vraiment ici mon makasi. Ça l'inga vraiment ici mon makasi. N'a pas moulé ensemble pour n'ayango. Et n'aibike koya naibo et na kasanda pour ngaï. Apporter l'ingaï et le komoko oyo moki de te comprendre on te mengani na zana esengo parce que na ebi lo oni na porter na kasanda kunanga amen et na pamboli Nzambe pour na cadeau oyo ya tongo lelo et sa confirmation peut-être ya prière na nga na prière qui na secret mais Nzambe ay ko pesa nga mo physiquement et sa esengo pour na nga na komisi Nzambe ainsi que na profiter pe ko pesa bande ko nyonso merci tout dans le monde où va soutenir la peine na ba prière na bango Nzambe pambola bino vraiment et des places na loba famille dans le Seigneur parce que batika kingate na ba appel na ba message ko kakoyeba comment est-ce que naza ko évoluer gloire au Seigneur
et nzamba pambola bino pe na ba énergie na temps au besoin qui pona ko bondela pona ngai nzambe a récompensé bino et voilà. Merci beaucoup Tozoro aloba mingi te tam susu za nanu penza uzongi na force na yo penza te mais siko évolution d'ene ni par rapport ya ndenge batu ba yeba ki ke uza malade siko yo évolution d'ene est-ce que ki resili ezo continuer to to komi wapi. Bon évolution enza que na si sikio lelo mais nzoto nde eza malade. OK nga na zala nga malade te nzoto nde zo bela na si sikio lelo mais nzoto mo lokwa elingi ka te na tele mamo ba complication muki ezali o ba minganga ba osamusa na ba mo naebi ke nzoto ngo lokola yoka molimo elingi linga te et ça l'oblige à téléma pour continuer mission Zamba Tindina. Amen. Merci beaucoup. Wana biso toko tikana nou entretien na bino ezala parce que message nyo surtout et que vous allez diffuser publiquement te bongo toboye ba ko continuer ba image na biso. Na invité prophète Lilo Bezali biso to merci à moi que ce que moni était temps et côté que j'allais moi moquer pour naoki le biais des messages non soit j'allais privé j'allais à codifier était mais et côté que j'allais privé mais j'allais grave était pour tant que mon souci et côté que concerné ne que mon souci pas à zola n'a pas côté que j'allais le même problème que maman qui était malade n'a c'est pas le loba moko naoki maman aussi colaba attaque au alors bien zot on est allé malade et j'allais à solo kasi na lingina sosolisa eloko moko na sosolisa biso eloko moko Bible lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit bo solo kati na moto ezalinde molimo c'est vrai il y a liboso mama azalina no mwana mwasi o moni mwana mwasi a supporta ka maladi na ntango moko molayi par rapport na biso mobali. OK. Mais tant que malade, on ne se manifeste pas. En tout cas, moi, moi si à l'emba kamakasi, que le cannabis mi bali. Okay. Et j'allais pas m'battre, ma commune le dit que le plus fort soutienne le plus faible. Nous autres, que l'emba, et la qui cité était maman avant d'y libérer, qui a consacré la suce moussala dans un bête, non. Non, c'est faux et archi faux. Pour la vie, c'est maintenant et aussi là. Pe à côté, le macocoba. Na musalo nzamba leki na ko pesa ye. Kasi liloba nanga ezali boy. Wana nalinga kina lendi sana yango mama. Pona loba ki te nazali na message mibale e loko ya privé ezali te. Na musala oyo yonkola leki na ko pesa biso ezali petete. Et surtout que quand vous êtes l'œil de l'Éternel. Oza komona makambo oyo bato mosusu et pesa meli bango likabwana te bamona mato ina weza koyoka makamo mosusu oyo bato na mokili bazana molimo na nzambe kati na bango te bazoyoka te kasi yo kanisi ete ba oyo wana bazoyoka te pe bazomona te bako comprendre langage na yo ata soki moke te alors bato wana du fait que bako comprendre langage wana te bako mona oliboma pe bako leka na kobenga yo na bakombo nyonso. Ndenge na ntango na Pentecôte ba yebisa ki ba ekolie te ces gens sont ivres de quoi de l'alcool. Mais tango pete lo telema ki alobi bato ba sali ivres te ndenge bino kozako kanisa kasi ezali boye ina molimo na nzambe le Saint Esprit en eux nde zo pousse te ba sala lolenge wana nini na lingena lo ba parla mama nkolo na mabonde li tango nga ina zala ki ko bonde la c'est vrai que na yebiete ekoka musa bande ko mingi po ezali mbala ya liboso oyo bana na nzambe bakoleka na komona prophète Jonathan na Bilili na mama Jeanette kasi biso nyonso tozali na kati na mosala na nzambe ya solo na bandeki koloba na mabonde linkola lobi na ngai telema kende kutana na ndeko na yo pe lendisa ye koloba boye vraiment esali ngai pasi mama na moni maladi yango mwa ndambo na mikole kondisio vraiment condition vraiment zote kiti moi moke mais la komitu ngisamate po na bibi no ba mama santé na bino ya kambango donc bokoma kana bino monene na quelques secondes nzamba kosonga
Alors il y a liboso ezali ete mosala oyo mama tango ezali kotambola dans la vérité tia na motema mpo na yebi ete oyebi yango ete le diable ne vous laissera jamais à l'aise mpe moyini wana po aleka na kotourmente existence na yo akosalela nanu te bainconi kaka bato bayebi yo malamu ya solo mpo na nini mpo amoni ete ozali témoin moko gênant témoin moko gênant na misala na ye akoluka kobundisa yo lolenge na lolenge na o etali normalement la vie conjugale na o etali normalement santé pe na environnement na yo kasi nkola alobi kaka nga nayebisa yo esengeli otsosola oyo abengaki yo azali nani mpo na mosala oyo bakofinga bakoyina bakoluka baboma yo ti bakoluka yo meme na kati na misala molili wana nkola ayebisi ngai ti bakoluka meme en tant que mwana mwasi soki mobali te soit bautilize un homme dans les ténèbres mpo atourmente aluka kobebisa bomoi na yo eloko bango bazoluka eza likabo oyo nzambe aleki na kotia kati na yo kasi luka kososola nani abengaki yo na mosala oyo ezali baoyo bazofinga te ezali baoyo bazotyola te parce que s'il faudra rendre un compte un jour oko rendre compte devant dieu et non devant baoyo bazofinga baoyo bazotyola kanga bana nzambe na yo mama mpo toza vraiment koamorse ntango na suka petit à petit tozokende vers la fin papa nazobondela na ntongo ya lelo nkola talisi ngai nzete moto ayaki kopesa ngai h eloko emotivaki ngai lisusu makasi na telema naya na esika oyo ezali mpo na yango bapesi ngai h nani apesi ngai h nazomona mama azoya kote na telemaki liboso ya nzete azwi h na lingala jobi encore c'est quoi parce que lingala yango mpe tozoyekola yango mikolo na mikolo la h epasola c'est ça epasola namoni aye apesi ngai h alobi papa banda kokata nzete olabi o nga na kokata nzete nayebi kolo na yango te alobi banda kokata nzete nasali wana eza mwa parenthèse mama Jeannette okay. Tango apesi ngai h nabandi kokata nzete sikoy ayebisi nga kata kaka na tron ovoye likolo na se na katikati na tron ya arbre na katikati alobi banda kokata nabandi kokata nabandi kokata nabandi kokata jusqu'au point où nzete wana na katikati etikalaki comme une tige de balai okay. Mais likolo eza monene na se eza monene curieusement nzete wana ntango mopepe bandi kosufle na moni bandi kokende boye na gauche na droite pene esala nini ekweya nalobi me oyo makambo nini ezoleka na esika oyo naye koyoka kake moko makasi ebeti ntango kake wana ebeti mongongo moko ebandi koloba na ngai omoni na katikati ya nzete wana nde etikali lokola tige de balai wana nde ngonga botikali nango na mokili mpo kozonga na mwana na nzambe komi pene sikoyo nzete yango ezokende pene na kokweya toza lisusu na ntango molai te na se na moi bible elobi ete oyo aza kokoba na masumu akoba na masumu oyo aza na tembe akoba na tembe kasi yo ozali kopratike la justice koba na kopratike la justice donc mama bafinga batyola bayina eza bango te nde babengaki yo na mosala oyo me ezali nzambe nde abengaki yo na mosala yo koba na mosala oyo nzambe abengaki yo kino suka mpo ete moyini ayebi ete ye une couronne de vie qui vous attend ya mibale toza na mokili moko oyo oyo etondisami na makambo ebele makambo ebele mpo makambo etambolaka toujours mibale mibale kasi nkola alobi nini na kati na mosala oyo ya pesi yo esengeli tobondelaka mingi mpo na bayini na biso ata baoyo basala biso mabe makasi mpo nkolo ayebisi nga ke meme libota na yo basala yo mabe makasi wana nkolo ayebisi nga alobi ete ozonyokwama mpe onyokwami mingi parce que vous avez totalement été rejeté par votre famille eza na makambo mingi oyo atalisi ngai oyo nakomona ete ezali de coïncidence privé na koloba yango te wana tokosolola libanda ya kamera mai na mpasi oyo libota na yo esali likolo na yo bakokamwa mpo déjà étoile wana oyo mama le problème c'est quoi bango bazalaki kovise étoile oyo nkola tye kati na yo mpo na kati na libota wana soki tokei na mozindo le spirituel ezali ezali pamba te kasi nkola alobi ete bondelaka mingi mpo na bango oyebi papa nafungoli lisusu parenthèse moko avant nasilisa na message ya mama omoni tout ces derniers temps-ci depuis oyo tosalaki émission na oyo ya suka kino lelo nasali presque 11 jours ya mabondeli mabondeli na ngai ezali kaka na sujet moko peut-être okoki kotuna ngai sujet nini c'est-à-dire nazobondela mpo na bandoki
nazo bonde la pona banganga te nazo bonde la teke nzamba boma bango me na bandeli nazo bonde la pona mobato nyoso bazali na nzoto lokola yo nangai me bazali na kata misala mabe banganga nazo bonde la pona bandoki nazo bonde la même pona ba pasteur bazali na nzambe o lelo mokili mobimbe zali ko taxer bango ndenge tozo mona bazo beta mabaku nazo do devoir nanga mikolo yango wana pona nini mama Dieu aime les pécheurs mais Dieu n'aime pas les péchés po ba oyo wana pe nzamba zali na bosenga na bango tokoki jamais na mabonde na biso to livrer bango kaka entre les mains du diable non toyoka ba témoignage te moto zala ka magicien kutani na nzambe nzamba touché akomi mosala nzambe monene na solo yango voilà pourquoi mikolo nyoso nga na zo bonde la kaka mama eza na boule de feu boko kola talisingai boule de feu moko na univers ezo se diriger vers la planète terre na ebite nini eko salema disipe na mokili oyo mais je vous le dis en vérité il arrivera un temps où le monde entier sera en deuil mokili mobimba bakozala na matanga matanga wana nini les disparu na kosepela kutu mama pe papa tango nkola kofungulela ngai nzela pona émission sur la marque de la bête tout l'enlèvement na kosepela nazala na ndeko na ngai vraiment na kosepela nazala na ndeko na ngai na plateau émission na yo. Alors je disais que deux yoane zoya il arrive un jour oh bato bakolamuka mama otala boye mwana na ona ndako azalite mais porte anda kwesa ko kangam abimela ki wapi o mobali na yozalite moi chine wazalite donc nkolo akoya netoli déjà a juba o ya ye akeyi et le monde sera dans les équations où sont partis où sont allés les gens de la terre na kangi parenthèse wana to bonde la mingi pona ba yini na biso dans l'espérance que nkolo akoki ko visiter bango oyebi malamu histoire ya Jacob oyebi malamu histoire ya Esaü oyebi malamu histoire bande ko nyonso wana devoir na biso to bonde la kaka to yina bango te po ezali bango te moyini nda lingi te ete bango pe bazwa ngolo wana ko koma na niveau biso na yo to komi en tout cas nkolo alobi kolemba te et tumba nyonso ezalaka ne bandeli kinosoka na kanisi na oyo ya sima ndenge na lobaki kokolo bele ango na libanda na kamera kasi kobosa na tete eza na moto moko oyo satan aleki na koposte akoya na kazaka ya mosali na nzambe mais ne nous contentons pas des apparences car souvent les apparences sont trompeuses ngai kutu na lobaka mama mieux vaut na tikala na nga boye atako mwasi te atako mwana te atako mobali te mais nazanga komona nzambe wana te ekozala malamu na koba na mosala na nzambe ndenge nzambe apesi ngai que na luka peut-être quelque part ba engagement oyo peut-être kuchanga isinga na kingo na zanga komona bo kontina na lola na encourage yo message nga na koma ki nango pona oyo yango wana vraiment nzambe na lola a fortifie yo ozali yo moko te na etumba oyo pe na yebisaka nzambe mikolo nyonso ete na mwa ndambu ya makasi ya kopesa ngai na kotala bapoto etoni ngai kilikili na nzoto te ya baopération me na kotambola mpona mosala na ye mpo ntango etikali moke alors yo pe ata na moni olembi mwa moke o maladi mama na laki o deja na koya na telebisi yo na kotala maladi na kote ale mama shimama twende telema tokei stand up let's go tokei mosala na nzambe ezozela biso mpo milimu eza kokufa tika ete nzambe amona yo mpe nzambe apambola yo oyo nazalaki nango yango wana na komona nkolo yesu amen. Amen, amen, voilà. Gloire à Dieu, papa. Merci, papa, Nzamba Pambolayo. Na linko complété kaka lisusu na oyo papa lobi. Mais bien aimé, tozo kama kamion so na légèreté te parce que ozo mona que na domaine nyo so Nzamba zo loba. Ti na ba malade tozo bela mais tozo telema toujours pour na ko beta kelelo, pour na rosala musala Nzambe, pour na ko lakisa yo mutoza na makasi. Oyebisa oke kokanisa teke makasi oza na ngo ya nzoto eza mpona po lingi ozala nango tobi eza mpona makasi na yo osoit parce que obotama na famille moko je sais pas obien mpona mbongo na yo nde oza na makasi non soki nzambe azotiko na makasi na misala mabe oyo ozokontinue na ngo na azolinga koyebisa oke ose repentir moni makambo papa alobi message azwi de la part de Dieu ya nzete omoni ke temps totikali nango etikali moke anytime nzambe akokozonga donc toyebi te il faut milengela na kobakisa lisusu na luka nde nalobaki naza na bamessage ya koloba ebele bamessage eza ebele mais parmi le message lokola nzambe apermettre temps oyo nalingi naloba mwa moke ya une sœur qui m'ava appelé aza na mboka libanda sœur wana abengi ngai apesaki nga message nde nazoloba boye akokomprendre
atel sa ki ngai révélation au kola la ki sa ki sur l'avion avion oui ya ki na monde et ya ki ya ki kozoa et ya ki ya kota ki mais a koma ki na place moko a suka ki c'est-à-dire au côté na un avion a kota ki na un avion wana tango a côté na avion avion comme na na esika moko ya kiti na kati ya distraction pourquoi cause moto azala ki pembeni na ye moto na zaki pembeni na ye alobi lokola avion ekiti na kenena na sombe loko ebongo na ya kozonga ye pa lobi bon lokola ndeko azoke na sombe loko ngape na kende na ye oyoki litoyi ya moto yo azala ki pembeni na yo il faut omitala bien aimé nani aza entourage na yo nani aza entouré na yo aux entourés na banani tango ndeko abimi avion décollé ya tikala bande kolela. Et le même jour où on attend, on a solé Nandeko. Parce que le lenge zamba le bela kanga, ils en a balo lenge belé. Na cause la Nathalie Fleur, ou bien papa, moni na outre le tout à l'heure, na sala qui prière, nanga papa y habite. Mais na moni papa, na ebi que za réponse, zamba pesinga réponse y a prière, on va na sala qui. Na cause la na moni fleur, pourquoi mis nanga y, ils allaient ko fixer na fleur, on a habite. Mais après, zamba ko pesinga message. Au cause à la peine de kobenginga maman na moni message boye ou soit nga na moni ki message wana mena zo comprendre te parce que nzambe na bonzambe na a ko tali sonyo so te so tali sonyo so longo nzambe a otali sa yo 3 a tali sonyo na 10 mais atiki 4 5 6 7 wana pona batu mususu mais siko a roluka 5e mutu o ya mona ki 5e message na yo a obenga yo sala to en sorte que beaucoup dans la temps au yo ka 5e message on va mais qui message au numéro 1 2 3 donc na 10 mais au moins bat mususu on attend ba ko yebisa yo et c'est complété et ça les messages mon bimba voilà so qui na comprendre bien ça aux honnêtes na katote yango ndezo sa accord de Christ voilà yango ndezo sa l'accord de Christ parce que il faut le beau quoi zoa message il faut lisu azoa message il faut monoko azoa message il faut lizolo azoa message ce que le ngimba pesa ka yo moko nyonso c'est que nzambe aza susu nzambe te alors tant on deko na eko na butu nango tant na zola lande nzamba bandi ko tali sanga révélation o na moni le même avion nzamba ko tsinga na kati ya message ya sœur na moni le même avion et yé na monde ezala ki munene makasi tango avion ye kiti na kata monde na moni nini porte nini porte avion fongwami na moni engambe mobali azalaki mulayi azalaki na éclat alataki robe pembe je pourrais pas voir elongi na ye atelemi liboso ya avion tango atelemi liboso ya pia entrée avion na moni bato basali mulongo ebele ndenge bayaka kokota soki tozo voyager pokota na kata avion mais na bato basala ki mulongo na moto na mutasimba ki passeport na ye nde place esko problème ezalaki siko na zotala na moni moto mususu ayina passeport na ye passeport omoni soki kaye dindi na mai soki dindi na mai babimisi yango ndenge ba écrit esilaka ozomona lisusu écrit te siko moko azaki na passeport ezalaki lolenge wana batuni ye siko moto wana azwi passeport na yebi mais yo passeport na yo boye ndenge nini mais visa na yo atuni na noza na passeport lobi oui agangi donc azaki na confiance na yango lobaki naza na passeport aibisi pe sanga passeport tango azui passeport afongoli abi mais passeport neza na cachet abiza na cachet tango afongoli na kati passeport ango ezalaki na no c'est toyebi biso nyonso image ya kayo dindisi na mayo bimisi ndenge nini koma forme donc et comme il flou forme l'image ezalaki et puis ba écrit nango esili c'est dire caché aux ala qui nango esili bolimbi si moi pe mes amis kera amen caché aux ala qui nango esili passeport et baby ce que batuni yoza na passeport ou le besoin na passeport d'ailleurs caché na ozo mona na te et puis passeport nao eza mal soigné aussi au baby si passeport ce que au mata ndenge ni poto yebi visa na bazu batiena no pembeni tango batie pembeni mususu aye alobi naza na passeport wapi passeport na yo tango balakisi alakisi passeport na ye passeport wana ezalaki balia na bapuku balialiali yango tututu nimero ya passeport ezalaki ya oliama nimero ya passeport ezalaki ya oliama na kati aza na visa te
bazui baleki se so mopanzi musu soyé ozana passeport nazana passeport wapi passeport na yo abazui passeport na ezaki a bon état ezaki ya sika na visa na kati na moni mutate maki na porte aleki si a koti na avion et c'était comme ça na moni mutu musu soyé donc il y avait beaucoup de gens bato bakota ki bazalaki muke mais bato bazaki na ba passeport déformé dans le bien ma passeport déformé bazala qui est belé et belé. Qu'est-ce que le Seigneur veut nous enseigner? Parce que après wana bato bakota ki batsala ki mukie ba obatsala ki bazaki belé azaki suna mawa mutute azaki na mawa mutute asala ki marche en arrière a tomboli nini ya avion a kangi yango et puis avion décola ki kendaki batubatikala ekolela esika ozalozo mibenga chrétienne otondi na ba injure na munoko yo kritika anoka abato yo zo mibenga chrétienne maloba mabe na munoko na yo banze mo mabe otondi na ngona kata na kata mémoire na yo Naza païen, je peux pas dire que na koki kolobate que excusez-moi na lobi naza païen, na fallait na loba normal, fallait na utiliser terme ya kolobake naza mon sang touté. Nazala ki pe païen loko labino, c'est ce que je voulais dire. Nazala ki païen loko labino, mais le lo na yeba nzambe. Na ko yebisabino que je me vante pas. Banzembo na yeba kala. Na sala efforte na yeba kango lisusu te. C'est-à-dire que on a eu du début jusqu'à la fin, on a eu le mutu na nga na cerveau na nga na yebite. Ozomi benga chrétienne. Mais na kati na yo ozana biloko o ezo la ça même pas que tu es un chrétien. C'est-à-dire que ozana passeport. Mais passeport na oza ndenge nini? Ozana visa te? Visa c'est le Saint-Esprit. Ba comportement makambu o yozo sala. Nde yango nezo sanini ezo bebisa omoni mutu o ezaki na image ya passeport na edindi na mai ezaki na visa mais visa ne se froid donc et se froissé visa zo mon analyse sauté tu avais le saint esprit en toi mais à cause ya mauvaise conduite o kimisa saint esprit un chrétien o ya melara masanga o mibengi chrétienne yo moko tonto au finga basali ya nzambe le vrai yo monique c'est-à-dire que pour na yo pour pasteur azala vrai il faut azala na jeep il faut azala na église a munene il faut azala soki ndenge nini un chrétien au vandi musala na ozwa na ordinateur na yo ozwa kaka pour na o critique kaka c'est-à-dire que Serge Jeanette a la télé qualité yi. Donc à se dépoiler dans nos biens, est-ce que yebinga esika na uti na nzambe? À se dépoiler bien tala tele qualité ya sel. Un chrétien journée mobimbole kisi otanga quand même pas Bible. Laisse-moi te poser une question. Est-ce que sous ça la journée mobimba na vie nao depuis téléphone Android et bima, au sous ça la journée mobimba sans pour autant fonger la téléphone. Obi que journal lelo na kangi téléphone nanga off, naza na présence sans nzambe. Téléphone n'angé fonga maté est-ce que so sala mo suko yo se dépouillé côté wana o se dépouillé combien de makambu ya mabé o ezana kati ya téléphone o yo vande la ngo pozo tala ngo pe mi bengi chrétien tous en attendu la fin il y a beaucoup de messages à dire mais zamba songa biso repentons-nous quand dina lobaki to se repentir. Toza sou natan ya kole ki sa pamba pamba te, na ba fitulite, na makambo ezo ple an zambe te, to luka plus ko luka ko sa la volonté an zambe, to luka plus ko sa proche nan zambe na moma o ya souka, to luka plus ko yo kan zambe, elo koni ni zamba lingi. Parce que toza na katia mokili oyo, molili et tondi. Mais bien, toza na mondo ezara molili. To la na lumière o tozo monate. Monde eza molili. Eza molili. Luka ozala na torche. Pomo na malam na katia molili wana. Luka ozala na torche. Zwa ton na yo. Yako zala na sama kolo anzambe.
yako luka o se réconcilier na nzambe na place aux attends yako lekisa mona loyenge nzamba pambola biso. Voilà, merci beaucoup Tokomi vraiment na suka na ebité prophète est-ce que malobe ezali. Merci kola pambola yo papa na tondi samina sengo na maloba mama uti koloba na zvina no mokana na nzambe ndenga na senga ka toujours bolimbi sipo na miso na tanga na telephone na ke na mokana na apocalypse de Jean chapitre 22 po na koloba ka kabilo komi bale na kozala très rapide mama évoqué loko moko alobi mala moete mokili ezali na molili et ça c'est une vérité. Nous pensons être dans la lumière dans ce monde mais c'est faux. Mokili eza tout d'ailleurs la Bible le dit entre les mains du diable ezali ba oyo bazali na kolo kat na bangonde baza ko illuminé on dirait ba insecte pela kana butu mama lobele eloko ya mibale ba passeport ezali ko les inda ki na mai omoni ba écrit comme ka totalement saturé. Alors na tangi na no makomi Bible lobi boy et tout Apocalypse 22 tous ceux dont les noms ne furent pas trouvés écrits dans les livres furent capturés et jetés dans les temps des feux ya mibale Bible lobi boy que celui qui est injuste soit encore injuste. Que celui qui est suyé s'essuie encore et que le juste pratique encore la justice. Et que celui qui est saint se sanctifie. Car voici je viens bientôt et ma rétribution est avec moi afin de rendre à chacun selon que son œuvre. Nini na lingina loba parla. Na koloba kaka biloko ami kusemi bale. Mama, kolo apambola yo po nyoso oyo utiko sakola na ngonga oyo ezali solo. Na lobaka mingi na bandeko oyo balandaka biso mobembo na ngai na monge na nzambe dans les séjours de mort. Mais na yebi ete nanu na tikali vraiment kokundola makambo wana te. Ngai yo nazali boso na yo mama, oyebi nzoto oyo nakoma kesika moko bazotu na ngai ta. Po les obimisa bangusu ezolumba solo mabe baseki ngai, balobi eza poso angolo te, ezali nzoto na yo. Pe olingo linga te esengeli yo zonga, na che parenthèse na zana nwana te. Tokoma ki pona apuye le deux points mama uti koloba, esika moko tokoma ki na monge na nzambe. Tango tokomi natuni awa tozali wapi moto asalaki kotambola na ngai alobi tanga likolo kuna na entrée okoyeba kozali wapi na tanga na bwaka miso likolo na tala na moni bakomi paradis na bi abon na lui awa wapi alobi awa ezali esika oyo yo milimo na ba yebazali kokufa kati na nkolo bazali kokene pona kopema alobi bwaka miso malamu tala na kati kuno zomona nini eloko nini atiraki ngai. Tango na bandi kota la je vi de bagage, loko la batu bazo kene mobembo. Na moni pe bakiti. Me eloko ya tira ki nga ipona rejoindre problem ya passeport ya maman, na eko remarke bakiti ezala ki wana mwa mingi, me yave une différence na bakiti wana, c'est-à-dire, ezala bakiti oyoyo bakoma ki kombo, ndakisa, bakomi kombo papa eki bumba, bakomi na mokongo ya kiti. Kombo na yo, me likolo ya kiti bagage ezala kite. Ezala bakiti mususu, kombo ya moto ezali, me ozo remarke ke kombo wana e bandi ko sefase. Ezo ndire bazo longola yango na gomme. Ezala ki na bakiti mususu oyo kombo ezali te, me bagage ya pamba ezala ki. Na tuni mwanja na ntambe, pourquoi cette différence? Atalinga ya seke. Alobi kiti omoni nkombo ezali, pe babandi ko sala lokola ko efase kombo bazo longola yango wana na rejoindre passeport, lokola na mai ezindi ba ekre bandi ko longwa. Ezali ba oyo yo na sena moi babanda ki ko sambela nzambe kasi ba ye ko pesa ye mukongo. Bazongeli mokili. Ezali pe na ba oyo yo, papa, akoti na ye kuna na paradis yango me atana bagage mokote. Lipambo, mais Bible lobi, heureux ceux qui meurent dans le Seigneur, oui dit l'Esprit. Pour si manabango kokufa, misala malamu na bango lokola ba bagage sa kolanda bango kino kuna na lola. Na ju point ami balé. To comme si kama kona mange na nzambe. Libulu batali singa libulu moko monene. Balobi bwa kamisho na libulu ano zomona nini? Natali na lobi ezamo lili na zomona eloko moko te. Batuni ngai libulu ano ebezani na bina ebitali bi ezamo kile sika to uti kozwayo. Wana physiquement na zamba kuna nzoto deje kwaya bande ko tozala kina bango na mabonde li misusu kutu bakenda ki balobi wana komi deje bembe menga inkola memingai na lobi wana mokili place na balobi esika to uti kozwa yo yango wana na lobi me moki molili na zomoni eloko moko te balobi papa tala malamu tango na fixe miso malamu na eko mona omoni ba insecte moko to mona kana butu ba ngela kabwe ya moko moko ya kotanga na lobi na zomona ba nyama moko bazo illuminer
moi j'attends linga à sécher. Alors bien, oh yo zo benga ba insecte wana bazo pela minda. Ezali le nombre ya ba Christo. Yaba oyo yo ba lié mesa mokona balte. Yaba oyo yo ba leki na ko vande sika mokona Jezabel te. Bref, ba oyo baza ko tambola kati na bosolo tala bango wana baza ko ngenga lokola ba mwinda. Mokili yo toza nango, ezali totalement dans les ténèbres. Bible lobi ete, c'est lui qui a le fils de Dieu à la vie. Oyo ezali kati na nkolo, ezali na pole, to ezali na lumière. Vraiment, esengo na oyo andimi. Na kanisi na leka ki na ko se refere na message mama otiko pesa pona leka na ko appuyer yango na mobembo na ngai na mwanja na Nzambe. Encore une fois de plus, tozala kaka te ba oyo toyoki tolobi amen to vani to kangi maboko. Non, les temps sont à compter. To luka koyeba quelle heure actuellement il fait na montre na Nzambe. Po toloba kango mikolo nyonso ete 2020 to ko vivre accélération ya processus ya makambo mingi na mokili pe yango tozo mona lelo. En tout cas, tozala keba. To sala keba. Hebreu asukisha lobiete, lelo soko yoki mongongo na ye, kokanga motema na yo, te. Merci mama, na baye bazali ko zwabiso lokola bato na maboma. Merci na ba oyo bazali ko tchola, bazali ko finga, kasi yango nde ko telemisa biso na nzela te. To kokoba kino suka, poli boso ya une récompense qui nous attend, Nzambe apambola biso. Voilà, merci beaucoup. To komi na suka wana ezalaki visite ya prophète Jonathan et pas ya prophétesse Jeannette oyo esali ete ba partager na biso oyo Nzambe atchaki bango kati ya motema de manière que ba pambola biso na tongo mo le komo massange olinkembo ezonge pa ina oyo akela kili kolope na se et ezali esengo tango tozali koyoka toti na misala nkolo apambola biso kasi na sepeli ete lokola tozali ba Kristo otosukisa e visite na biso epai ya mama Jeannette e kozala malamu pe motuya toloba liloba moko na mabondeli kozala vraiment motuya tokange meso na biso Jesus. Oh, yeah, na mele mana yo na mele mana yo zambe nanga o na mele mana zambe so na kaina bele mana yo yawe na na bele mana yo ngolo na me na Monsanto na basanto Nzambe oya vandi bisika bile kili kolotika ite kombo na yo ekomisa soki matambe na biso nyataki na esika o ezalaki te pona match ya football te kasi ezalaki pona kokabola ntango na pase longo na mwana na yo oyo leki na kopona na ntango na suka oyo po amema mokumba oyo akosakola sango malamu na mokili mobingi ya solo nkolo yo lekaki na koloba na biso uta na mabonde litelema kende sungana na ye ya solo pe bondela na ye longo oyo nyonso monganga akoki koadministre lokola kisi yesu na nzoto na mosali na yo esalemi kaka na bato na mokili kasi tosengi ete likolo na traitement oyo otalisa bonzambe na yo nyonso oyo ezali kokota na kati na nzoto na ndeko na biso nkolo oleka na kopakola yango na mafuta oyo etondisami na nguya na yo to makila na yo mpe nyonso moyini akoki kokanisa nsima na traitement mpona kotourmente sante na ye ekozala na bokonji te totiki ye na maboko na yo totiki ye na kati na lopango na ye epai wapi kimia alobiko mpe elonge ejali yawe na nguya natelemeli mipepe nyonso ezali kouta na mabota baye nyonso bakoki kobeta mbunda butu mpe moi spirituellement bakokota bareunion nocturne enfin de nuire a ta fille a ta servante na kombo
pona nguya na kolo Yeso ba nyoso bazali ko tenir nkolo ba meeting na bango ko luka ndenge nini ko déstabiliser ko ndima na ye ko luka ndenge nini ko dérouter ye ko luka ndenge nini ko faire usage na maloba ya mabe pona ko beti sa ema ba ku nkolo yolo biete to bangelo ko mokote po yo longa ki mokili pe na Angela na yo to sali balongi ya sol yango na tiki ye na maboko na yo bundela ye ntumba yo pepe sa ye longa atele makoba na mosala na yo po ete ntango ezali malamu te tika ete biso pe bayeto tyaki makolo na biso na esika oyo ozonga na biso ndengo yaki na biso yo lobi ete nakozala na bino liboso lokola monkambi nsima lokola monkengeli makila na yo ezinga biso banso mpe ndako eyambaki biso nkolo ezanga lipa te ezanga mai ya komela te epambolama kimia na yo yawe tata lisanga na molimo mosantu elongo na yesu masihi kohumela na mitema na biso banso lelo lobi mpe milele na milele pambola mpe journaliste oyo azali nkolo kose depese wi nabengaka ye toujours evangeliste azali kose depese nkolo mpona ntina na sango malamu oyo koyamba basali na yo pesa ye bwanya pesa ye mayele totondi yo na manso totiki shene oyo na maboko na yo tika ete bao bakoya na likanisi ya malamu na nkombo na yo nkolo opambola bango na shene oyo kasi baoyo bakoya na initiative ya mabe mpona konwire mpe mpona kodetrui yo moko kokutana na bango yesu topesi yo merci na nyonso tosengi na nkombo na nkolo yesu tobondeli banso mpe tolobi amen. Voilà, ndenge to yebisaki bino na ebandeli ezalaki visite ya prophète Jonathan epai ya prophétesse Jeannette oyo bauti kopambola biso vraiment na ba révélation pe na ba message prédication oyo ebimi kati na bango nzambe apambola bango nano esika bazali pe naliki ete yo mpo ozolanda biso opambwami lokola ndenge tolobaka ntango nyonso tu totalaka masolo to totalaka baémission oyo lokola théâtre te lokola match ya football te kasi totalaka yango mpena na liswa molimo mpe ya mbotala zwa temp ya kobondela senga molimo mosanto ekamba yo na mai nyonso tu ezali kobima epai ya basali ya nzambe soki tozwi yango lokola match ya football na nsima ekozala pasi mais soki tozwi yango liloba ya nzambe e tomedite mpe baverse biblike oyo ezopesama na kati awa tokobikisa biso na mabota na biso po bible ezoloba soki yo okangolami okokangola mpe na libota na yo mobimba voilà tokomi na suka ezalaki ya bino ekibumba oyo akompagnaki prophète Jonathan e toyaki kotala mama na biso Jeannette merci na mama Jeannette auti koyamba biso e tokutani très prochainement na banimero mosusu soki mama ayoki nzoto makasi tokozanga te koya kotala ye lisusu mpona émission mpe boyoki déjà ete mikoleko ya bakozala na émission moko ensemble na prophète Jonathan oyo ekoparle plus sur marque de la bête donc nzambe apambola bino place bozwami tokutani très prochainement tokolobaka nde tolobaka na suka émission na biso ensemble na bino glory be to God gloire ezonga mpa na ye bye